Edino image tokomona site oyo panza sango ya Congo ayoyoyoyoyo panza sango ya Congo Edino image panza site oyo panza sango ya Congo emission kitoko ye kotalama panza sango ya Congo emission monene na kati ya Congo oyo ezopesela masolo ya solo donc biso nyonso nsima nango 999 panza sango ya Congo Edino image. Edino image panza sango ya Congo bana Paris bana Londres bana Belgique bana Hollande bana Suisse bana Canada bana partout panza sango ya Congo Edino image bolanda yango po yango eza na makambo ya solo e ewutaka na source. Edino image papa Edino image ye azwaka tina source ata fin fond. Peuple congolais eza na tokoloba date eza kaka moko, journée eza moko. Déjà totiaki Kabila KO depuis le 19 mandat na ye, le 19 septembre mandat na ye esilaki, aza sous président de la République démocratique du Congo te. Donc ye na gouvernement na ye na bato tout baza tombé. À partir de maintenant Kabila lokola aza président te, il faut biso peuple congolais tolakisaka to déterminé, mais surtout que makila oyo ya peuple congolais abomi plus de 624. Soki boyebaki te, Kabila abomi plus de 624 congolais sur l'ensemble ya territoire. Alors biso tolobi tokokende na ye ntina suka. Peuple congolais, boya ebele le 24, tokotambola à partir ya OIF, parce que l'OIF bato nde bazalaki promoteur ya résolution 2277 et bato baadoptaki yango eza ministère affaires étrangères. Yango toza kosenga na l'État français, na communauté internationale, mutu oyo aboycotter, abafoué loi constitutionnelle ya Nations Unies, abomi lisu peuple, aboyi koyokela bango. Alors bango tokokende mpa na bango, toloba bolongola mutu na bino oyo botiaki. On n'en veut pas de Kabila en RDC. Voilà pourquoi tobengisi bato le 24 septembre, samedi, à partir à 14h na OIF. Ingeta. Ingeta. Bana mike, bolemba te. Partout bacongolais bozali na monde entier et surtout na Congo, mboka na biso eza monene. Donc botelema, boyebake Kabila azokende. Bolinga bolinga te, Kabila mandat na ye esili depuis le 19 décembre, azo présente. Tozokende na ye boye ntina suka. Eza guerre, mais toperdre guerre te, mais tokoperdre le mosusu eloko ya moke, mais guerre ekoni toujours to na victoire. Botelema, ingeta, ingeta. Ingeta. Peuple congolais, naosenga na bino, bino boa na Kine oyo bobunda sur le terrain, ntango bakendaka bitumba bakendaka maboko pamba te. Soki bobimi, bozala ata na bamachette, bozala ata na bachien na mbwa, bozala ata na bamarteau, bozala ata na bamabanga. Bokokendaka bitumba maboko pamba te. Boluki bamilangi ya vide, botie bapétrole na kati, bobwakela bambila, bobwakelaka bakare na bango mpe ezikaka. Donc bobimaka maboko pamba te. Faut kokendaka bitumba na nzete, bamama, ata banzete ya fufu, banzete maboka, bakibota, bozala nango, batolotolo, balance pierre. Bokendaka pamba te. So bobeti bambila, mbila kwei, boripeye munduki, bobeti bango. Ingeta, matolo, peuple congolais. Peuple congolais, mbote na biso. Tokanisi biso towana matanga, bandeko basi balobi lobi nyonso. Nga nayeka koyesa bandeko na biso bafrançais, toyebi ke makambo ya Afrique ezalaka pa François Hollande. Toprofite na occasion oyo, tosengi bana na biso bajeune, bajeune nyonso ya Corbeil, ya Juvisy, ya Le Baconnet, Mantes la Jolie, partout, Juvisy, Étampes, partout, bajeune, bana mike, bango bazobima na Kisasa, baza bandeko na bino. Moto akataka makambo Afrique ezali François Hollande. Boya totya François Hollande po ntina suka, totya esinga na kingo. Bavoi na biso eza ebele, epezaka. Botala bandibu, bandibu bainvitaka bango lelo. Makambo ya Congo, makambo ya France eza kolobama, makambo bandibu balobaka yango, bandeko na biso ya musulman baloba makambo na bango. Mpona eloko oyo biso na Élysée tokɔtaka te mpo tonégligeaka bavoi na biso. Alors tosengi bacongolais nyonso, boya na mikanda na bino bafrançais, boya na bacarte ya bavote, tokende kolakisa François Hollande. Soki Kabila atikali wana, tokobenga ba africain tout, tokovote pour Marine Le Pen po assez gauche droite assez. Mon ami, mon ami Mélenchon, désolé, tokovote susu yo te po yo ba voix okende kopesa François Hollande. Ndenge azala Mélenchon, boyokana na François Hollande, bolongola Kabila, ba voix na biso ba congolais yango oyo. Moi je représente tous les Congo et tous les peuples africains. Et tokotia yo à l'épreuve. Peuple africain, venez nombreux, on va mettre François Hollande à l'épreuve. Et la démocratie, ça va commencer par le Congo et ça va prendre l'Afrique entière. Ingeta, peuple Congo, Ingeta. Ingeta. Bandeko, naye koyebisa bino kaka na félicité bino na makambo osali na Congo. Ngai ndeko na bino, mikonzi eza bino, biso toza bana misala na bino, toza kobundela bino toujours. Nasepeli mingi na acte oyo bosali. Nayebisaki bino baza na filet, bandeko boyebaka ke baza na filet, baza na filet, il faut bakende baoccidentaux. Message ese ekomi, mais bolemba te, il faut bozala makasi, bolia bien, bozala makasi, bolemba te. Nasengi bino merci, nasengi bino vraiment merci, bolemba te, bocontinue. Baa na filet, baza na filet, bandeko na nga, bobanga eloko te. So bakosilisa biso, basilisa biso. Oyo eza Congo, oyo eza makila, makila ya mboka. Batangisi makila ya mboka, tokotangisa ya bango, ya bango tokotangisa ndenge batangisi ya biso. Baza na filet, bobunda, bolemba te. Biso mpe tokobunda na bango awa ntina suka. Ingeta. Donc tozoyebisa bajeune po j'en ai assez, tolembi, peuple congolais alembi, akufi mingi, bamoni mpasi mingi. Alors likambo yali awa, tozobenga bajeune tout, boya ebele, boya ebele. Tala ndenge tokokufa, tokokufa lokola banyama. Boya ebele, tobengana bakuyakuya wana, bakuyakuya wana ifo bakende po tosi tolembi. Donc réunion nde tosali awa eza ke boya ebele po tobengana motu wana akende. Ingeta. Ingeta. Comme vous naloba likambo moko awa na minute oyo, Kabila obomi trop, trop c'est trop. Donc mbala oyo tokolanda yo jusqu'à na moelle épinière, faut tokanga yo puisque obomi tellement trop. Donc ozomasa comme si batiki nti ekomi yanke moko boye, mais oya yanke te, topoursuivre jusqu'au bout, tolâche pas affaire oyo. Ndenge esali bato ya Beni, boya na courage, botelema parti bisika bozali, bato ya Bakongo, bato ya Kisangani, bato ya Équateur, botelema, bozala bomoko, tobundela mboka na biso mpo tocombattre système oyo vraiment ekweya, tolonga mboka na biso. Ingeta, ingeta. Edino image, tokomona site oyo, Panza Sango ya Congo. Ayoyoyoyoyo, Panza Sango ya Congo, Edino image, panza site oyoyo, Panza Sango ya Congo, émission kitoko ye kotalama. Panza Sango ya Congo, émission monene na kati ya Congo oyo ezopesela masolo ya solo. Donc biso nyonso nsima nango 999, Panza Sango ya Congo, Edino image. Edino image, Panza Sango ya Congo. Bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Hollande, bana Suisse, bana Canada, bana partout, Panza Sango ya Congo, Edino image, bolanda yango mpo yango eza na makambo ya solo e eutaka na source. Edino image, papa Edino image, ye azwaka ntina source ata fin fond.